Beta bana Deshodena. Rien que la vérité, TV. Rien que la vérité, TV. Rien que la vérité, y'a papa Deshodena. Hey. Rien que la vérité, TV. Rien que la vérité, TV. Binisa, binisa monoko na yo, binisa monia na yo. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Mystique banini koyoka ndeko na yo ndenge alobi mpona baposition ya baprix, yo mpo ozalaka ndenge moko, bosalaka ndenge moko. Bapara babota biso, bapara donc lokwa mitu esalaka bien te. Mama na ngai natanga papa. Na niveau nini? Nasoka na deuxième primaire. Olobi? Nasoka na deuxième primaire, nalaka danseuse na yo, nabina mpe makasi. Yo omona ngai mo osepela na ngai na kati ya mo badanse moko obalisa nde olinga mo babaka nde olingaka wana. Ah. Ofutini kaka bahotel na yo bebe, alo bebe, bongama na ozwa yo oyo ozwinga, okosinga hotel, olesinga bilo ya cher, osalinga dépense, kobetaka kuma na olingango te. Tous les coups sont permis sauf les incites. Bonjour, bonsoir à toutes les internautes. Ça dépend l'heure dont vous allez recevoir cette émission avec votre humble serviteur Oncle P. Na chaîne na biso ya Rien que la vérité. A to bourara lokutate, a to sololara vérité, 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 polele, polele. Nazana des jeunes filles mo ah émission lelo eza benda mwana pembeni, botola ye télécommande po tomi kosolola, tozo développer, bazo expliquer ba réalité, ba makambo ebele ebele oyo elekaka, oyo bango basalaka. Mais bazobeta lisolo pourquoi basalaka yango. Bazalaka bato te balamuki kamba moko boye oyo te koma osala eza lelo omo etinda ye bango babanda osala yango. Lelo babi bazodémontrer bino en pleine émission soki baotikala bolumbu basala bosala nini. Bomona. Donc voilà, mama na biso, tobandi. Bonjour. Bonjour. Babengi yo na nkombo? Bafana. Bafana? Oui. Bafana, ovandi wapi? Nafana Lufu. Ozala na Kini to oye obotami awa? Nayaki na Kini, me nayaki nde koya mpona kosala kindumba. Mpona osala kindumba? Oui. Boye ya Kini efutaka te par rapport ya Kini na awa? Te, Kini nalingaka kuna te, mpo kuna pare eza fo respect ezala makame. Yango boya kosala mpo bato bayeba te? Oui. Soki tomi kosolola boye mpo bato balingaka bacomprendre eloko nini etinda okota na monde oyo ya kindumba. Ah, eza na réalité ebele eloko epusanga nasala yango. Donc mutu tout asala eloko asala na volonté ne te. Donc eza kaka baréalité tokuta yango na vie, yango epusanga nasala yango. Donc eza mabe te, eza bien. Yo ozoyeba kindumba eza bien? Eza bien. Na Bible bazopekisa? Baopekisa te. So bapekisaka, ifale po kutu mwasi ndumba apakola ye, asokola Yesu mako, pourquoi paka ngai? Seke na lola Yesu ayebi nga to Nzambe ayebi nga. Ozoconfirme ke kindumba eza bien? Kindumba eza bien mpe efutaka. Efutaka par rapport à quoi? Oh, nazanga eloko te, nazangaka mbongo te, nalataka bien, nazanga elamba te, donc nyonso, donc nabokola mwana ngai na mbongo oyo. Omoni teke mbongo ezala ya masumu, badifférent mibali ebele baopesa bambongo, bazobima na yo, baesprit ebele. Omoni teke kote mosusu eza mabe? Te, ya mabe te. Yo mona yango bien? Eza bien makasi. Ata nalobi ndenge nini, yo olobaka eza bien? Oui. Ok, naozongela mama na biso. Bonjour. Bonjour papa. Boni? Ah vie, moi ya normal. Olobi? Moi ya normal. Kombo? Rebo Chulu. Yo ozwi kombo ya Rebo ndeni? Rebo moto alaka pembe, yo mwindo. Kaka orebo ya mundu te, vi na. Mosusu kokomba Rebo par rapport à nini? Ah, eza kaka bongo vie nde ka Nzambe nde babotela ba mama ya biso apianga kombo ya Rebo. Rebo nde alanda kombo na ngai. Tala mwaka na artiste mwasi moko kitoko ya fazer mage. Ah vie, yoka oyebi ka nde ezalaka vie. Donc, ok, voilà, pourquoi opona ozala fazer, en plus ndumba, pourquoi? Ah vie, ah bapara babota biso, bapara donc lokwa mitu esalaka bien te. Mama na ngai. Loba, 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 koseka te, loba, loba, beta lisolo na oyo ya beta. Mama abota biso, alinga mobali na ye mosusu, parceke mobali wana alingi biso bana te, komaltraiter biso, kosala makambo boye. Ngai mpe amoniki kaka na mikoki na ngai wana, bima na ngai kifaze ya kindumba. Ngai alinga na kindumba makasi ve, mpo eya cope mo efutaka mbongo ebele. Efutaka mbongo ebele par rapport à quoi? Kasi okeki ndumba. Bokuta na mobali, bosibani, apesi yo mbongo vi. Olobi? Bosibani, adobe, apesi yo mbongo, apesaka nga babo. Zela, bandela nano eloko osala na baluka no comme ça. Olobi basala nde nini? Ma zwa, aloba. Asalaka biloko esalaka babien makasi, omona sepelaka ntongo azwanga baboka boye, esalaka babien, mwa caresse, mwa tendresse, nayoka bien makasi. Yamoni ke epusanga mpo nasala yango, mpo biloko ya boye seke ke omoni kasepeli nanga, omoni kasepelaka nga, oyo tomoni kalingaka nga, asepelaka makasi, seke bomona nga napai mosika te, naa na lufu partout, oluka ngo omona nga, seke natambola partout mpo nazwa o nde bebe. Ka nazalaka boye, obengi no nga, ofuti no kaka bahotel na yo. Bebe, alo bebe, bongama na ozwa yo, oyo ozwi nga, okosi nga hotel, olesi nga bilo ya cher, osali nga dépense, kobetaka kuma, naolinga ngo te, naolinga ngo te. Nga ninga ata 10 mpo nayoka yo, ocomprendre, mpo nayoka pena, nayoka yo, nasepelaka mobali asibanga makasi, nasepelaka nde makasi mpona kokozela ombanda te, tokangama, tokuta momenga, seke nazwa kaka kero papa bana yo nde masolo. Donc ngai naza naposaka ndenge otelemi boye, nabwaki nini awa, bando olakisa biso mosala oyo bino bosalaka. Bato faut bacomprendre baposition oyo bino bolinga na baprix nango. Micro eza ya yo lelo, nga na bino koloba trop te, ma sepelisa bato. Nasepelisa bato. Loba mama, loba, loba, loba. Na papa, nakosepelisa bato na papa ke ndenge nasala mibali na nga ke baprince. Ah papa, naza kolemba, lobi nasala mosala makasi mpe asala mosala makasi, naza kolemba makasi. Bino kaka bomona kaka nde ezalaka, mama wana ezalaka bomona seka, bino bomona nalobi nasala mosala makasi, bocomprendre ngai, nakoka te mais. Ok, okoka te. Nga aza posa omoni ndenge obouge ebandeli wana, naza mposa obouge lisusu bongo ndenge obouge kaka mpo bato bacomprendre ke toza tozosolola lelo awa na bato bayebi mosala yango. Voilà. Ndeko na ngai, osongeaka te ke heure moko otanga? Te, vi nga natanga su te, age eleka de, nga azwaka viaki phase, nga phase. Age eleka ndeni, okotanga na? Te, nga atanga te. Nga avant atanga se président funa fa lokotanga, nake na ndako ya président nde na ntotanga. Donc bagenre nini ere osala mosala, bagarçon nini oyo osepela obima na bango, bapapa banani, bagenre nini na bagarçon osepela obima na bango? Nga alingaka bavie mbia mpo bango nde badobaka bien, bazala na bambongo ebele. Olobi? Bapapa mbia, bango nde badobaka bien, bazala na mbongo ebele. Bapapa? Bapapa bango basalaka bien, mwa makata mesure. Nga alinga makata bongo, ezalaka mwa bien. Esalaka ndeni? Sentiment te, vie. Sentiment yango ezalaka ndeni? Lakisa bato. Sentiment ezala ndeni, vie, so azosimba yo, ah, ah, bongo soki oyokaka mwa bien, vie. Nga alingaka bongo. Mo opesi mwa poso ya nsima, mwa poso ya kotengama, ezalaka bien. Mo otomboli makolo likolo, esalaka mwa bien. Nga alingaka poso ya bongo. So baposition wana ezalaka kaka na monta boyokana to position na position ezala na prix? Te, poso poso ezala na prix nango. Baposo ya mosusu ya 1000 fois eza, ya 2000 eza, ya ba 5000 mpe eza, ti balikolo ba $10, ba $20. Ok, nazozongela na epa ndeko na nga mwasi oyo aza mystique banini, koyoka ndeko na yo ndenge alobi mpona baposition ya baprix. Yo mpo ozaka ndenge moko, bosalaka ndenge moko? Ah vie, naloba ka yango wana, alobi yango alaka. So, yo bulaka totika kopo? Ah, obike na bule ke natika kope yo, soki nakuta to na mwana président to na président ye moko ayebisa tika kope yo, zonga classe, nasikela boya te, nasepa makasi mpo yayebisi nga natika, nasala yango mpe na volonté te. Leke seke nakotika so nakutani na mobali oyo ya bien, nakotika. Yo olobi, yo loba, nakoki oyebisanga olinga obima na musicien nini? Olinga obima na ye? Nga alingaka Fally Ipupa, vie. Osala nini? Tobima na ye. Obima na ye, oya na concert na ye to ndenge nini? Te, todobani mpona mwana kaka ya kitoko, vie, abomanga fort. Je t'aime toi chéri, soki yo kobomanga, aboma ngai. Nalingaki makasi ve Nana Ketchup apeza te. Nga ju nakuta na Fally na okimisa ndako. Omamba solo. Mama solo ve nayebi so. Ju nakuta na Fally na okimisa Nana ke na okimisa Fally ndako. Ketchup ana apeza te. Ayebi osala te. Biso ba faza nde tosala bien. Mais nazwa sikoyo moyen okutana na Fally te. Nalukaka tous les façons nakutana na Fally tosoyane même wana. Na conseil nakenda tokutana na Fally trouble. Nazwa moyen okutana na ye te. Naluka profit ya kokutana na Fally. Ok, voilà. Tomeka sikoyo kosola mwa moke quelques minutes oyo etikali, hein? Quelques minutes oyo etikali, explique ngai boye, hein, mama na ngai zala awa, hein, tozala awa, yebisa biso ndenge yo obimaka na préservatif ou sans préservatif? Ah? Obimaka na préservatif ou sans préservatif? Nayimaka na préservatif. Nalingaka posoposo te mpona koinvite maladi. Bongo moto so atieli yo mbongo boke posoposo okende? Naboya. Oboya pona? Ngai moko mpona mibatela nzoto. Boyokani na ye par exemple 20 000, batieli yo 100 000? Naboya mbongo, nakoboka vi nanga te. Nakoboka mbongo vi nanga te likolo ya mbongo. Obota? Oui. Oza combien bana? Moko. Mwana aza mwasi to mobali? Mwasi. Aza age? Ana 3 ans. Ere okola, soki ye mpa osala makambo oyo osali, obanda osala na bojeunesse, esalo ndeni? Na olinga ngo mpe te asala yango. Sikoyo yo baparent bazolinga osala yango? To bayebi te. Oye mpa banda osala, yo mpo oyeba te? Te, nayebaka mpona aza na éducation makasi. Éducation ndenge nini? Yo oza bien éduqué te, sikoyo oza éduqué ndenge? Nazala bien éduqué mpo loyenge nasala te. Déjà yango wana loyenge ozosala. Loyenge te, keso loyenge nanga te. Mwana nanga azala bien éducation. Qui prouve ka ozala bien éduqué? Opriaka, osambela? Nasambela makasi. Opriaka? Liloba. Na liloba prophète nani? Konde. Prophète Konde. Lelo message nini okolance mpona bandumba? Message na kopesa mpona bandumba oyo nakopesa, kindumba ya nango bien eya mpe mabe. Seke tokuta ndoluka tosalemba ata Nzambe ke tolukuta na basi moyo mibali moyo ya bien mpo totika vie oyo tofala na ndaka mabala. Mpo ngai mpe kindumba nalembi na ngango, nasula posa nango te. Na posa ke Nzambe akutanisa nga na mbala bien, nafanda na ye. Conseil na bapesa bandumba ke totika kindumba, toluka mibala ya bien, tofanda na ndaka mabala. Kindumba ya faux, réputation bato esila. So yo ozoluka ndako ya libala, osali kindumba na bojeunesse nyonso, mobali alinga bala yo, bakomobetele lisolo fi yana azalaka ndumba, asala boye, asala boye, mobali so akei, esala ndenge nini? Papa, nalobi e mobali, mibali mosusu misi mibali ya kiloko bopréféré ke alinga mwasi okuta asali kindumba mingi na papa ke mwana ndako, mpo mwasi asali kindumba mingi, ntongo azwa te na ndako, mwasi na aza su na loyenge te, abanda osala su loyenge te. Mais mwana oyo ndako, ntongo azwa te na ndako ya libala, alinga kosala loyenge makasi koleka nga ndumba. Seke mibali ya kiloko bopréféré alinga mwasi mo boye ke asala loyenge mpo abika, ntongo asala ndako ya libala azala sérieux. Mpo azala sérieuse, là c'est pas un problème, wana olobi bien. Mais baesprit oyo obimi nango, bamibali ebele ebele, quelque part mobali wana asalaka ere okota na ndako na yo, omoni te ke baesprit wana ekoréclame, eblokaka, ekobanga ebloke mama mobali? Ereklamaka te, nde epa na ngai nayebi Nzambe, nayebi eloko wana te, ezwanga te. Esa nini? Donc nakolinga yango te, nakolinga yango te, esimba te. Donc esimbaka te mpo olingaka kaka makasi, nakodecevoir mobali nanga te mpo nalingaki kaka makasi. Oza mpe na mobali ndenge oza? Oui, nazalaki na mobali, me nasula mobali te, na sika nakomanga moko. Okabwana na ye pwani? Mpo aza loyenge. Koleka yo? Nga azala loyenge te. Yo nde oza ndumba? Nazala ndumba mpe te. Okimi eloko na yo? Oh, naoki bango te mpo na oloba likambo ya vrai. Nazalaka ndumba, mais nalingaka te ke bato oyo bakende na ndumba. Wa moyibi, olingaka te bato bayebaka wa moyibi? Nayibaka. Mais jour bakokanga? Naluka, nalinga nasomba nini, valeur. Ndeko na nga mwasi, message nini okolanse na bana oyo bazolinga bakóma bafaser, na baoyo baza déjà bafaser, na baconséquence oyo bokutanaka nango na babutu? Message nini okolanse? Est ce que eza kifaser, eza bien? Vie kifaser ya bien, ngai alingaka kifaser, bayaka kaka tokutana na biso nyonso ya kifaser, mpo ngai mpe conseil te bazonga banda boya biso nyonso tokonseke kifaser vie, mpo ngai kaka faser, baya bakima bandako, baya tokutana kifaser, esala mpe bien. Avantage ya kifaser ezani? Kozokisa, koboma, koyiba eya bien, kobotola. Yo sala yango? Nga asala yango. Neti bona to oboma motu mobe kuna, nakima ye, nayaki na matai, naboma ye motu nde nayaki boye. Soki balandeli, bakangi, oke prison? Nake prison te, vie yaki faze ye président kutu ye moko azalaka kuluna nde akima ya mboka bango aya koto. Ok, donc voilà, balandi nyonso ya Rien que la vérité, tokomokende pratiquement na suka ya émission na biso. Balandi nyonso ya Rien que la vérité, vous comprenez, bazosolola, moto azopesa point de vue na ye. Ngai nakoki koforce moto te, il faut boye, il faut boye. Moto nyonso aza libre ya expression, ya kos'exprimer ndenge ye alingeli makambo nyonso elekela. Mama na biso, lelo oyo toyebi osambelaka, ozwa ata temps ya koleka na banc de l'école, mwa temps vraiment otangi ata na primaire, maternelle, ozwa ata mwa temps wana? Natanga, papa. Na niveau nini? Nasuka na deuxième primaire. Olobi? Nasuka na deuxième primaire. Osuka na deuxième primaire po ani? Bakanganga kindoki na famille wana. Tozosolola ah, mpo bato bacomprendre, tozosolola ah, mpo bato bacomprendre qu'est-ce qui se passe au juste etindaka bato bazala libanda. Basala nini? Na comprendre te. Okata na deuxième primaire, okata classe na deuxième primaire po ani? Moto afuta minerval azala te. Papa na biso akenda guerre, akufa na ye. Mama biso makoki ezala te, omoni afala na. Ah, ok, donc voilà, ndeko nanga mwasi, koyoka moninga ndenge alobi, yo mpe otanga? Eh? Osuka na niveau nini? Nasuka na 5e. 5 na option? Nasala coupe couture. Okata classe wana? Mpona minerval. Papa na mama baza en vie? Papa na mama biso baza. Olobi? Bazali. Siko pourquoi ocontinue te? Bazali na possibilité wana te? Oh, baza na possibilité wana, mais papa biso donc kala bana oyoki te epusa ekendaki nofo depuis bakoko na biso. Papa yaka donc banolingaka mono banosala te. Donc ayebisanga so omoni kosala bozo, babima na ndako na nga, omoki nabima na nga, nakenda na nga, mais nati kosisa coupe couture na nga kala mi te. Mais pourquoi pas papa apekisaka, otikaka makambo wana? Nakende bakoko nde babebisaka bana yango, basulenge makasi, omoniki epusanga naye su bamboka oyo motu bebeba na ngai, mais nazonga classe, nazonga na nga. Olobi déjà motu ebeba, ozonga classe ndeni? Beba te, nazonga. Soki kuteka na mbala bia alingi nga, seki oyo alingi na préféré ke azongisaka étude, nasepela nango makasi. Osepela na étude po ani? Betela biso no. Po eza avenir na nga, avenir na nga. Alobi yango wana na souci ya kotanga, mais nazwa atan te ke nakutana motu mo bakotangisa nga na pasi makasi magele oyenge nasalaka, mais na posa otanga mpo lobi lobi asi natangi na bagage, nakutana motu mo babien, vie na nga ebongi. Idée wana euteli wapi oloba bon? Oh, ezalaka na motu na wati natambola, motu so atambolaka aza mosika, motu kutu akuta atangi kutu ala makasi ala kutu nga kutu atangi ebele te. Oyo moke na nango wana epuse nga naloba bongo mpo nazala ngo na motu na nga. Nzambe oyo asakela likolo na se, osala nakutana na mbala bien oyo alingi nga na force ke azongisanga classe. Ndeko na ngai, koyoka ndeko na oyo ya mwasi, raisonnement na ye, yo ozozalaka à côté. Ye alobi ye alingaka azongela classe, akutana na mobali ya bien. So akutani na mobali ya bien, mobali wana soki andimi, alingi ye, akoyebisa mobali wana azongisa ye classe, atanga mpo aexceller, akende liboso bien na vie. Yo idée wana ezalaka te? Vie ngai idée wana ezala te. Yo sikoyo baidée no ezani? Ngai idée nasalaka kaka kindumba, nakufaka kindumba. Olobi? Nasalaka kaka kintiele, nakufaka na kintiele. Donc voilà, balandi nyonso ya Rien que la vérité, tokomi na suka ya émission na biso. Bosabonner, bopartageaka, bolaikaka ba émission na biso. Donc natikeli bino micro, soki bokozala na bambote ya kopesa bato, kopesa bato ba dédicace, ba bonne année, ba meilleurs vœux. Mais souci na nga eza na souci ya bato bakotala bino, posa na bango ezala botika mosala oyo, bokende église, bozala bafemme de foyer, bobota bana, bokolisa bana bien. Nayebi te soki ekozala bien bosala oyo nalobi na bato oyo bakokoma te, bokosala yango? Nakosala yango. Yo mpo okosala yango? Bon, zela, natikeli bino micro, boclôturer émission. Oyo nyonso boluka bosala, bosala. Olobi osala nini? Nga alinga Fally mingi, nasabonner Fally. Ah, Fally, musicien ya biso ya mokili ya Congo Central, tolela yo fort. Ah, Fally, nga alingako makasi, nalukaka moyen nakutana na yo, nazwaka moyen te. Fally, luka ata ngai nalata pembeni, nalata danseuse na yo, nabina mpe makasi. Yo omona ngai mo osepela na ngai na kata ya mwa badanse moko kobalusa nde olinga mwa babaka no olingaka wana. Ah, Fally, mwa babaka no olinga, simba luketu, bala luketu, nabeta yango makasi kingi. Babaka no olingaka, Fally, ngai abeta babaka wana makasi. So oluki nga, eza ata bien nabina ya pembeni na yo, naza ata danseuse na yo, naza ata mopanzi na yo. Fally, nalukaka moyen okutana no, nazwaka moyen okutana no te. Na concert na ya, naza moyen okutana no te, embouteillage elekaka mingi na belo. Fally, Fally, omata ya mutuka, mais toza tana te. Zombi akomaka bagaz lokola baje boye, nga mpe naluka koma lokola nde osala mwa zombi, esala mwa bien viaki faze ya kabu. Nalembi, Fally, nakoma ata pembeni na koya bana.